biso are being overcome tolongami not because that we don't walk in holiness. eza te ke wo toza basantu te. You may walk in holiness. Okozala mosantu, You may give your offering. okozala opesa But kofrande, if you don't have a base mais soki oza na base that te they call prayer, oyo babengi priere, they will overcome. bakolonga yo facilement na You molimo. may be a pastor, Okozala pasteur, spirit-filled, otonda molimo, but if you lack something they call a base, mais soki ozangi oyo babengi base, a Christian base, Christ base moko chrétien, not any other thing, eza eloko mosusu te. prayer life, Vie ya kosambela, personal relationship, relation personnelle, personal contact, contact personnel, your life is in danger. vie na yo eza en danger. Ladies and gentlemen, Ba mama ba papa, I may prophesy tonight. nazo prophétiser lelo, I may prophesy tonight nako prophétiser lelo that people are going to travel, ke batu bako voyager, and you say amen, pe bolobi amen, that you're healed, ke bobiki and sabi, you say amen. pe boyambi yango. But if you don't have prayer life, Mais soki oza na vie ya prière te, nyonso eza pamba. many people, Ebele ya batu, many children of Parliament bana nzambe ebele ya parlement céleste, have dropped their prayer lives. babwakisi vie na bango ya prière. They have come to an extent, they just come to church Bakomi na niveau ke bayaka na église, just to show their presence kaka po balakisa on présence. Sunday and on Wednesday, Dimanche, mercredi, but they no longer pray. me basambelaka lisusu te. How will you overcome Ndenge nini okolonga those battles bitumba wana without you seeking God kozanga koluka nzambe on that altar? na netumbero wana shodier. Your ladens are heavy. Mikumba na yeza kilo, Your situation is heavy. situation na ye komi kilo, You have tried left, right, and center, obeki partout but simbite. there is no solution. Ah, solution za te. Not even your mama Na mama na yo moko can help you out. akoki kosunga yo te, Not even your father na papa na yo can help you out. azosunga yo Not te, even a doctor ata docteur can help you out. azosunga yo te. Jesus has said, Jésus alobi come to him. yake pana ye. Prayer Losambo is not an effort of man. ezalaka makasi ya mutu te No, te, it is an effort of the Holy Spirit. ezalaka nde bwakoki ya Saint Esprit. Soko kanisi ke kosambela eza facile, eza nango facile te. Mais nzela molimo mosanda ko fortifier yo. Ya solo mama. Molimo mosanda zozela volontaire. Vraiment, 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 merci. Tobeteli mama maboko, betela ye bien. Ladies and gentlemen, Ba mama ba papa bandeko, today I'm so much privileged lelo naza na esengo makasi to talk about the best. pona lobera moboku. I am so privileged Naza na esengo makasi to talk about something called a base. pona lobera eloko tokobenga base. Every Christian's life Mukristu nyonso na bomoi na ye must have a base. il faut azala na base. Show me your Bible, show me your notebook. Lakisanga Bible na yo, agenda na yo, bik na yo. Father, I bless those Bibles. Papa na pamboli ba Bible wana. As I'm going to talk about your word, Ndenge nazoke koloba liloba na yo. let it come live in these people's Tika lives. ekoma viva na bomo ya Bless bato. every eyes that are going to read in that Bible. Pambola misu nyonso ezoke kotanga Bless Bible. every pen that is going to write down my words. Pambola biki stilo nyonso ezoke kokoma liloba Let these nzambe. words be stuck in their minds and their spirits. Tika maloba oye fanda na makanisi na bango For pena your kaka word bongo. brings transformation in people's lives. Po e transformer information moko na bomo ya Your bango. word brings transformation in people's lives. Parce que liloba na ye pesa ka transformation na bomo ya batu. And Lord, I pray, Papa na sambeli. whoever will read this word, Nyosa kotanga liloba. let them not remain the same way. Tika batika la ndenge moko te. In Jesus' name I pray. Au nom de Jésus na sambeli. Amen. Amen. Today I'm talking about the base of a Christian. Lelo nazolobera base ya mukristu. Every Christian, Mukristu nyonso you're not called a Christian just by word. obengami chrétien kaka pona kombo te. To be a Christian, Po ozala mukristu, you must have a base. il faut ozala na moboku moko. The Bible says, Bible lobi, you shall know them by their works. poko yeba bango na misala na bango. If you're Christian, Soki oza mukristu, every works and every movement in your life misala nyonso na mouvement nyonso osalaka na bomoi is very important, eza très important and it is a significance pe ezalaka signification of who you are. ya oyo oza. Being a Christian Kozala mukristu is not just a name. eza kaka kombo te.
your works, misala na yo, your ways, bandenge na yo, your words, maloba na yo, they are the ones that show. yangonde ezolakisa. They are the characteristics Bangonde ba caracteristic that you carry, ke ozomema, that qualify you ke oza qualifié to show that you're a Christian. olakisa koza chrétien. Naibi mate ya boy bodinga kate. Mena kote yango oyo azana mato ya koyoka ayoka. Ladies and gentlemen, Ba mama ba papa, Christianity is not a talk, it's a walk. vie ya bo Kristu eza maloba te, eza ndenge ya kotambola. If you're Christian, Soki oza mu Kristu, what are you identified of? oza identifié na nini? How are you different from those who are Oza non-Christians? ya bokesani ndenge ni na bato oyo baza te. Today I came to talk about a base. Soki lelo tozolobela Today base, I came to talk about a lelo na base. ye pona lobela base, Christian base. base ya mu Kristu. I had a song here Nayokaki nzembo moko awa that I told my choir to create for me. oyo nayebisaki choral nanga ekriye. Bayemberera ngai, basamberera kangai, bajenerere ngai, baprofitise likolo na Nzembo ngai. kitoko, nzembo Ngai kitoko. nasalaka eloko. Eloko te bango nyonso basalelaka ngai. If you're Christian, Soki oza mu Kristu, one of the identification moko na ba that identification makes you different from a non-Christian, oyo ezo qualifier yo différent na oyo aza mu your Kristu. prayer life is very important. Vie na yo ya prière eza très important. Many of us Ebele na biso are being overcome tolongami not because that we don't walk in holiness. eza te ke wo toza basantu te. You may walk in holiness. Okozala mosantu, You may give your offering. okozala opesa But kofrande. if you don't have a base Mais soki oza na base that te, they call prayer, oyo babengi prière, they will overcome you. bakolonga yo facilement. Meta maboko soko kobeta ngo. Christianity Vie ya bokristo does not mean elingi koloba you te just wake up in the morning, olamuki ka tongo, put on your makeup, otie makeya, come to church and sit in oye na church, église mpo ofandi, listen to the word, oyoki maloba, dance, listen to obini, the word, oyoki maloba obini, dance, obini, and you just end there. pe osuki wana. You have a part to play. Il faut ozala na part moko You have osala. a role to play Oza na musala moko il faut in your sala. life, Na in your kati- life, na kati ya bomoi na yo, as a person lokola motu, between you entre yo and your God. na nzambe na yo. Obeti maboko te yaya. I know I came to bore some people. Na yepo, sorry. Now, I know this kind of teaching, Na yebi ke lolenge ya malakisi the oyo, devil doesn't like it. diable alingaka yango te. Many of us are going to get bored. Ebele na biso But tokosanjunwe. I came to speak about something called the base of a Christian. Me na ye nalobele loko moko tokobenga moboku ya bokristu. Every Christian, Mukristu nyonso. the Bible says, Bible elobi, you are more than a conqueror. oza plus que vainqueur. But I have bad news for you. Me It naza na sango mabe mpo na yo. does not just happen like that. Esalemaka kaka bongo pamba pamba te. You have a part to play. Oza na musa na part moko il faut For sala. that word, Pona liloba wana, that you're more than a ke conqueror, oza plus que vainqueur. to be activated, to be seen in your life. Po emonana na bomoi na yo. Oza na role moko il faut sala. Po maloba The wana. Bible says, Bible elobi, Jesus told his disciples, Jésus alobi na ba disciple. pray Bosambela. ceasingly. Bosambela Ceasingly. kokata te. Pray Bosambela always, tango nyonso. so that you may not fall into temptation. Po bokweya te na komekama. Pray. Bosambela That is an order eza ordre. given to us. Epesameli biso. You may be a child of God, Okozala mwana nzambe. spirit filled. Okozala otondisama na You molimo. may be a pastor, Okozala pasteur. spirit filled. Otonda molimo. But if you lack something they call a base, Mais soki ozangi oyo babengi base. a Christian base, Christ base moko chrétien. not any other thing, Eza eloko mosusu te. prayer life, Vie ya kosambela. personal relationship, Relation personnelle. personal contact, Contact personnel. your life is in danger. Vie na yo eza en danger.
Thanks God to our prophet Bishop. Merci Nzambe pona bishop na biso prophète He showed us a way. alakisa biso nzela. He showed us a way. Alakisa biso nzela. Who are you Yo nani that you think oyo ozokanisa you will overtake that post okanisa ki okolonga place wana without prayer? kozanga priere? Who are you Yo nani that you think oyo that okokanisa will make a difference in your family ke okosala bokesani na libota without prayer? kozanga Who losambo? are you? Yo nani Whose child are you? o mwana nani? Who is your God? Nani nzambe na yo? Oza mwana nani? Oza mwana nani pe nzambe na yo aza nani? Ladies and gentlemen, Ba mama ba papa, I may prophesy tonight. nazo profetize lelo. I may prophesy tonight Nako profetize lelo that people are going to travel, ke batu bako voyager. and you say amen, Pe bolobi amen. that you're healed, Ke bobiki and you sabi. say amen. Pe boyambi yango. But if you don't have prayer life, Mais soki oza na vie ya prière te, nyoso eza pamba. Okobeta maboko oza ko encourager mama. biso ba prophète na ba prophétesse toza balakisi nzela olobi ya mento sosorité toza balakisi nzela eza lokolo ozokende na kingabwe pa ya songolo otune pa ya songolo eza wapi? Adresse moko boye. Mutu moko alakisi alobi kende boye leka boye kokota na kwe boye otira boye ko boye okokoma wana Okoma. nde msala na biso. So many people Batu ebele think that coming and sitting on Sunday, bazokanisa ke kokota ka église dimanche ofandi it is prayer. yango nde losambo. It isn't prayer. Yango te yaya. Prayer means Losambe linkoloba talking, opening your mouth kofongola munoko lobi and your spirit, pe molimo na yo and you talk to God pe ozolobe pa ya Nzambe personally. personnellement. Yo moko bomutu. This is just called a fellowship. It is just called a fellowship. Oyo tozomona ebengami mayangani. It is very good Eza malamu and it is biblical, pe eza biblique. because when you come here, Parce que soki I toye preach to you, na teyi bino you take the word of God inside you, bozwi liloba na Nzambe na kati. but you need, Me oza na posa. one person said, Mutu moko alobaki if you pray soki osambeli and if you live your life, soki pe oza na posa ya bomoi na yo, if you live your life soki ozo vivre bomoi na yo like your neighbors, lokola bavaze what killed them? What killed them? What killed them? oye nini ebikisa bango Oye boma bango. oye boma bango. Yo peko boma yo. Amen. Nazongere lisusu na lingala. Eh. Soki o vivre vie lokola mu Kristo ya bugoyigoyi. Hein? Oye boma ba Kristo ya bagoyigoyi ya peko boma yo. Yo peko ekoluka yo pe boma yo. Obeti maboka biente yaya. What am I trying to say? Nini nazomeka koloba? Create some time Batangu mususu to speak to God. po oloba na Nzambe na yo. I always admire our fellow people, Muslims. Tango mususu na lula ka bandeko mususu kuna ba musulman. Muslims respect something they call to talk personally to their God. Ba musulman ba kriaka eloko toko benga koloba na Nzambe personnellement. Ba musulman ba kriaka mwa relation moko na Nzambe. Muslims, Ba musulman when it comes to their time of prayer, soki komi tango na bango ya prière. ngana mona ka ena kota kana ba magasin ya balebane. Roba balebane. Soki ena bango ekoki atoye na $1 million. Bakoyebisa ke zera nanu azosala nini? Koma batu ya ndenge wana bazwa ville na biso te. They know what they call personal relationship Bayebi oyo ba bengi relation personnelle with their God. na Nzambe na bango. You may abuse them Okofinga bango that they are witches. ke baza bandoki. It is up to you. Wana etali yo. But for them, Me pona bango they know how to maintain bayebi ndenge nini their bafandisaka covenant alliance na bango with their God. na Nzambe na bango. Bayebi ndenge basalaka ngo. Finga bango, roba baza bandoki, bakosomba ti basombi na ndaku na yo. Pona nini? Bayebi communication, importance ya communication entre bango na Nzambe na bango. Mukolo moko nakendaki na mbongo, nazokende kosomba ba kiti ya kwir na ville na maison moko na koloba te. Chef
aza muslima na komi wana na ye na lolendo nyonso ke na ye na mbongo ebele po ezalaki mbongo ebele balobi mama zera nano chef oyo asimbaka mbongo azosambela mwalimu na nzambe alobeli ngai alobi soki bakristo yeglise na yo bakoki kososola alliance oyo mpe batosa yango bakozala musika tokozanga na esika koparke bamituka koma bamuslima baza benir koleka biso bakristo totangaka maloba mpe toyoki yango etikali kaka wana toza mituma kasi tolingi nzambe asala ndenge tolingi me aza nzambe aza nzambe ya baprinciple bible elobi nini ke bosenge kopesamela bino tosengaka ndenge nini na nzela ya mabolongo kofukama obeti maboko nzambe apambola nzambe apambola ye naye kobuka bamantalite ya mutu moko ya solo ye awa okanisi oye priere me oye priere te oye mayangani priere ezalaka esika mutu akomi na ere moko boye alobi chaque ere moko boye toloba 12 à 14 eza ere na ngai na nzambe nakokota esika moko soki naza na mosala na kati po ere na ngai ya priere esali nini wana nde babengi respect na nzambe respect na nzambe ebere tokoma nde bachef loba chef olingi nzambe asalisa yo ndenge olingi soki olingi confort ozosala mosala so toza na kati ya lubala oza na mikakatano olingi koya na chaudiere te nakokende kaka dimanche asala nini abeta ngai tikotaka uye kozala mais est-ce que oza nango ya komaintenir yango oza nango ya wana nakoki kobeta tikotaka mais est-ce que kofanda po munguna wana oya yiba ya yo ero koya awa nzamba kolinga naye edifie kondima mutu moko asalisi yo liboso ya bato mais est-ce que miracle wana ekovanda libera ndenge nino koki kosala ke miracle wana efanda pe bota ba miracle mususu bango de oyoka karelo malaria lobi mbasu lobi nango balongoringa musala ozo beta batu. The devil has given the Christians diable apesi bana nzambe ba the Kristo life of turning around, via kobaluka rotating around, kobaluka place moko a prayerless Christian. Mukristo oya sambera kate You will always sit in a tango church nyoso akofandaka na église like this, which is very anointed. lokola église yetondie pakwa Palema serezana onksio ya bikamwa. Ovandi na kati église oyo. Melelo zwi lobi ba yibi yango. Prayerless Christian. Mukristo ya sambera kate Lelo zwi lobi ba botori. A prayerless Christian. Mukristo ya sambera kate Oya vansaka te. okokende te Ubandi kufinga. Prophet Baraka wana azandoki. Yangwana ba miracle bandoke umeraka te. No. Yo ndo zana problem. ezayo Tara, lara na yo. Lamsa mama wana. Lamuka na yo. Me ona zoroba ezande kiss. Soki o maintenir kiss o nazo yebisa yo kangia ngona mtu na yo. Oko sufri lisusu te. Koma tuzana ba Kristo. When today she gives a testimony, soki moko lelo apesi litatoli tomorrow things go bad. lobi makambe baby Why? pona nini It is simply because ezaka simplement when God opens for you a door, soki nzamba fongoli you ekuke relax. ofani na wo confort Yeah. Bokonzi ya lole za pona ba obaza viola. Omani nengo za wana. Na mpepe wano zo pema. Nzamba tindi atikile yango pona kado pona kusambira pe kolukai. ezaka kado Bokonzi ya lola. Eza pona ba obaza viola. ba viola Soki na zoro ba bokonzi ya lola. Na zoro brande ma besoin na yo. Okozwango na facilité te. Okozwango na matembele ya janvier te. kimia Okozwango na mbeto ya janvier te. jamais Il faut yekola. Comme séparé. omicha na position
Sambere ngai. Aha. Prophet Sakora pona ngai. Hey. Osara kabikamwa. Zembo kitoko. Osari sakabatu. Eya tosari sakabatu. Menanzera mulimo musantu. Me ozana parti ya kosala lokola mutu. Ladies and gentlemen. Ba mama ba papa. Let us remove this religious mentality. Botika tolongora montate moko religieux. That God spoke to me last week. Nzamba lobera kinga semaine passée. He said, Alobi. many people, Ebele ya batu. many children of Parlement Bana Celeste nzambe ebele ya parlement céleste. have dropped their prayer lives. Babwakisi vina bango ya prière. They have come to an extent, they just come to church Bakomi na niveau ke bayaka na église. just to show their presence Kaka po balakisa on présence. Sunday and on Wednesday. Dimanche, mercredi. But they no longer pray. Me basambelaka lisusu te. How will you overcome Ndenge nini okolonga those battles bitumba wana without you seeking God kozanga koluka nzambe on that altar? na netumbero wana shodienne. Tara. Oba declaration na ngai simba di corona yo. Ife kuta moto na kati na hizo pe. Ya solo mama. Poma sakori na ngai simba. D'abord, écoutez loko babengi moto na kati na yo. Moto wana ya kakaranzira nini? Ya prière. Prière. Hello. Hello. Est-ce que toza? Tozali. Pepa mama mona yo. Amen, amen. Soki na fongoli bino vérité te. Ekoza rokona nazo kumba bis. Etondi mabaya. Mabaya ka pamba boy. Vérité zake mu Kristo nyoso. Pour réussir. Pona elle. Ozana chance ozana kati ya parlement céleste yo. Prophet Baraka azavre musari ya Nzambe. Alakisa yo kesika wana. Nde tumbelo na yo lokola mu Kristo. Kokuta wana okosunga baraka te okomisunga yo moko. Desel dita. Obesi Nzambe desel dita. Ya dimu ya mukoro. Mukoro zana 24 heures. Zamba robaki na Prophet Baraka. Yebisa bana nyose kila mnyose kunyataka na mabere oyo. Soki bakokende riboso. Baye kola kopesa nga dimu ya 24 heures. C'est-à-dire desel dita. Tongera bangwe tumbero yango wana. Menine sarema. Ebere diabre abeta biso bolembu. Bamesana kane tumbero te. Etumbero nde siko zwa kaka vi. Etumbero nde siko orekpera ka oye kufa na kati na yo. Tunanga vazena yo mkoronini okotaki na shodie. D'abord mkoronini osambera ka privé. Priero ya bakatoliko yo. Yangwene na rozoro berate. Yaya bando beta ango 50. Okuta ngo pe bakoko na yezare reshomoko obota mina kati. Nini ya maronga ezaraka na vina bino. Bando beta oyo. Ah? Okomi siko na 50. Oboti pe na bana bozo beta boy. Nini ya maronga ebakisaka ma vina. Changer style. Changer style. Changer style nazoro bana mutumo changer style. Changer style. Kota ne tumbero. Kota na chaudière. Changer style. Ukanzambe ya baraka. Changer style. Changer lolenge style. Obeti maboko tena moni antuko seperite. Na sakoli pona mutu munyoso. Oya kokota na chaudière. A partir ya lelo bikambe kokoma lokole loko moko na kati ya vina ye na sakoli pona mutu moko oya koluka Nzambe ya baraka sika wana mikonoso Nzamba kosalisa yo kokomisa na destiny na yo na yambiango changer style changer. Let's go in the book of Psalms. Toke na mukanda ya Psalm 18 Psalm 18 verses 6 up to 7. Psalm 18 tokotanga verset 6 na 7. Psalm Bible te. Huh? Psalms 18 verses 6 up to 7. Psalm what? 18. Psalm 18 6 7.
My Bible says, Bible nangelobi. in my distress, Na tango nanga ya pasi. I called to the Lord Na bele la kanzambe. and I cried out to my God for Pe- help. I cried out to God for my help. Pe na lele la kanzambe po na lisungi. From his temple, Po na kati ya temple na ye. he heard my voice. Ayoka ki mungongo nanga. In my distress, Na tango nanga ya pasi. I called out to the Lord. Na bele la kanzambe. Na belela kansambe. Na bele la kanzambe. In his temple. Na kati ya temple na ye. Nakati yesika mususu te. Merci pour na prophète Baraka Mugisha betere maboko makasi. Tobeterie maboka bien. The Bible says, Bible lobi. in my distress, Na tango nanga pasi. nana zana pass hour. Ngayeyo. Ngayeyo. Otombori maboko te po na yebite soki yo zana. Nana zana pass quelque part. Ozana Soki pass. ezana nzoto na yote ezana bana na yo. Eza quelque part. Soki ezana bana na yote ezana libara na yo. Quelque part. Soki ezana libara te ezana poche na yo. Merci maman. Merci maman. The Bible says, Bible lobi. David told us, David yebisa biso. in my pain, Na tango ya pasi. in the time of my pain, Na tango nanga ya pasi. in the time of my lack, Na tango nanga ya kozanga. in my time of my affliction. Na tango nanga ya minyoko. That's what they call distress. Yangonde na bengi tango ya I kolera. called upon the Lord Na belela nzambe. in his house. Na tango ya na temple na ye. I cried out to him Na lelela ye. in his Na house, temple na ye. and he heard my cry, Pe ayoka kolera nanga. and he delivered me. Pe adelivrakanga. Obeti maboko te. Ladies and gentlemen, Ba mama ba papa. you don't need much. Ozana posa yebele Go te. back to Shodien. Zonga kaka shodienne. Go back to Shodien. Zongera ka shodienne. David has just told us David auto yebisa biso. that in his time of pain, Na tango nanga ya pasi. he went to the house of God. Akendaki na ndako ya nzambe. He called upon the Lord of Lords. Abelelaki nzambe ya ngolu. Our God is not a deaf God, Nzambe na biso aza nzambe akangama matoi te. but he is waiting for your movement. Azozela mouvement na yo. Our God is not a dead one. Nzambe na biso akufa te. He is waiting for your movement. Azozela obouger. The Bible says, Bible lobi. come to me, Boya epananga. you all who are heavy laden. Bino nyoso yo botondi na Come mikumba. to me, Boye epananga. you who are heavy laden. Ne bino na mikumba na Come bino. to me. Boye epananga. I'm speaking to somebody here. Solo bera mutu moko If you awa. have any pain, Soki oyo yana pasi. come to Jesus Yake pa Yesu. in Sodier. Aza If wana. you have any luck, Soki ozala kozanga. come to him Yake pa na in ye. Sodier. Aza na If shodienne. you have any sickness, Soki oyo yana maladi. go to him Yake pa na in ye. Aza Sodier. na shodienne. The Bible says, Bible lobi. come to me, Boye epananga. all of you Bino nyoso. Boye epananga. who are heavy laden. Ba oyo boza na mikumba. And I, Ngai. if you come to me, Soki boye epananga. arabaki teke yo, ye aye pana yo. Bino. Amona te sika zoro bake, na koye pana yo. Nakoya oluka yo te. Ifo yo moko sara nini? Oya. Betela Yesu maboko. Révélation waneza bien. Come to me, Boye epananga. who is heavy laden here. Bino botondi na mikumba. Go to Sodier. Bokota shodienne. Go to that place. Bokende sika wana. Come to me. Boya na shodienne. Come to me. Boye epananga. I'm speaking to somebody. Nazolobera mutu moko. God has sent me to tell you. Nzamba tindinga na ibisa. Come to him Yake pana ye. in his house. Na ndaku na ye. You who are heavy laden. Bino batu botondi na You are mikumba. laden by sickness. O mikumba na maladi. Come to him. Yake pana ye. You are laden by family curses. Ekoza na birakeli ya famille. Come to him. Yake pana ye. You are laden by any problem. Ekoza na ba problème God ebele. is speaking to me Nzamba zoloba to nanga. tell you. Na yebisa yo. Come to him. Yake pana ye. Come to him. Yake pana ye. Come to him. Yake pana ye. Beta maboko na mololo. Yake pana ye. The Bible says, Bible lobi. if you come to me, Soki oye pananga. I will give you rest. Nakopesa yo bopemi. Come to me. Yake pananga. Your ladens are heavy. Mikumba na yeza kilo.
Your situation is heavy. situation na ye komi kilo You have tried left, right, and center. obeki partout But simbite there is no solution. solution zate Not even your mama na mama na yo moko can help you out. akoki kosunga yo te Not even your father na papa na yo can help you out. azosunga yo Not te even a doctor ata docteur can help you out. azosunga yo te Jesus has said, Jésus alobi come to him. yake pa na ye yake pa na ye Who are heavy laden, ba oyo batondi mikumba and I na ngai nzambe will give you rest. nakopesa yo The bopemi Bible again says, bible lisusu elobi come, let's reason together. boya tofanda tosolola elongo When people are reasoning together, soki bato bazosolola elongo this one talks oyo alobi and this one also oyo talks. pa zongisi How will God talk to you? ndenge nini nzambe How akoloba na will yo he know that you need him? ndenge nini akoyeba koza na posa na ye When you don't come and seek him soki oye koluka ye te in prayer. na tango ya priere akoyeba ndenge nini Hey, oh, abato sambera. Bible lobike asi ayebi. Ayebi. Oui. Me azozera yo lokola mwana. Obouge. Opusana. O bouger merci mama o bouger ayebi pastor Come, let's reason together. boya tofanda tosolola elongo You have an opportunity, oza na opportunité but you don't know it. me oyebi te God has given you an opportunity. nzambe apesi yo libaku Are you sick in the body? ozoluka nzoto Come to him in Shodier. ozobera oza na maladi yaka na shodier Are you jobless? oza na musala te Go to him in Shodier. yaka oluka ye na shodier Are you confused? oza na confusion Run to him on that aza altar. kuna kima kuna He netumbelo will take away every burden. akolongola nyonso mokumba obeti maboko te Tara, naebisa yo. Ovandisi prière. Makambo esali nini? Efandi. Otelemisi prière. Nesika wana. Awa. Ndesika nzamba rakisaki prophète Baraka Mugisha. Etumbero ya Parlement Céleste. David alobike na tangu na ngai ya passe na belaki nzambe na kati ya ndaku na ye na tampero na ye ayoka kinga. Come to me boye pananga and I will give you rest. pe nakopesa bino bopemi What is troubling you, dear Donne? nini ezotongisa yo ya Go ndeko back dedone to God. songe pa nzambe Go back to the Song- covenant of songa Shodier. na He alliance ya will shodier give you rest. akopesa yo bopemi Tara, prayer losambo is not an effort of man. ezalaka makasi ya mutu te No. te It is an effort of the Holy Spirit. ezalaka nde makoki ya saint esprit Soko kanisi ke kosambere za facile eza nango facilité. Mais nanzera molimo mosanta ko fortifier yo. Ya solo mama. Molimo mosanta zo zera volontaire. vraiment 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 merci tobeteli mama maboko betela ye bien The work of the Holy Spirit. molimo ya saint esprit The Bible says mosala ya saint esprit bible elobi he is a helper. aza mosungi He is an interceder. aza intercesseur He does not intercede for people who are not willing. azosala intercession te mpo na bato oyo bazangi makoki What is willingness? makoki nde nini Availing yourself in prayer. komikanga na kati ya losambo Automatically, automatiquement the work of the Holy Spirit mosala ya saint esprit is shown in your life. ekomonana na kati ya vi na yo soki osambeli saint esprit mpe asali Soko sambelite. soki osambeli te Azoroba soki o pesi volontaire. Eh. Par exemple, lobi a partir ya lobi na kobanda Shodier. nakobanda Automatiquement molimo mosanta kokota na kati na yo. akoti na makambo na yo Oyo ezalaki kilo mpo na yo. Ekomi Atie pepele. facilité. pepele pepe pe He is a helper. aza mosungi Tell me, yebisanga remember the days you had just received Jesus. se rapele na mikolo ya kala ntango uti oyambaka yesu You sikasika did not know nani ayebaki te how to pray even for 10 minutes. oyebaki te ata kosambela ata 10 minutes ya pamba I'm talking to those Christians. nazolobela bakretien wana But as per now, me kaka you sikoyo can afford 2 hours in okoki prayer. otelema 2 heures dita ya Is priere it because of experience? eza experience No. te Is it because of someone is showing you? eza mpo mutu moko azotindika yo No. te It is the work of the Holy Spirit. eza nde mosala ya When the saint-esprit Holy Spirit comes upon somebody, soki saint-esprit akiti likolo ya mutu He puts quickness. apesaka
bambangu vitesse. Pesa ka vitesse na makambo. Vitesse. The work of the Holy Spirit. Merci. Musala ya mu The Saint-Esprit. Bible says, Bible lobi. when the Holy Spirit comes, Soki Saint-Esprit akiti. He will quicken. He will quicken your mortal bodies. Ako pesa vitesse na makambo na yo. Facilité. Ako pesa za makambo na yo facile. Holy Spirit is our friend. Molimo na Nzambe za amina biso. His work is to give us facility. Musala na ye po pesa biso ma vitesse facilité His makambo na biso. work is to show us the way. Musala na ye pa la kisa biso nzela. His work is to speak to us. Musala na ye pa loba na biso. But if we don't avail ourselves in prayer, Mais soki to mikangite na kati ya losambo. we can never experience Him. To komona to eko Saint-Esprit ako se manifester te to kotikala komona yete. Bereto za awa. Oyebite murimo musanta zaraka ndenge. Oyebaka yete. Na ye korongola kiro wana. Elongo. Na ye kopesa murimo musanta Merci, tonda yo. maman. Merci, maman. Soki murimo santa tondi yo. Prière ekozala facile pona yo. Amen. Soki murimo musanta tondi yo. Makambo nyose ekozala possible pona yo. Amen, maman. Musala murimo musanta ezako musungi. Asunga. Et puis azamo lakisi. Molakisi, le véritable enseignant Yewana. Molakisi. The Bible says Bible lobi. He is a teacher. Aza enseignant. My Bible also says Bible nanga pe lobi. He is a counselor. Pe aza mopesi conseil malamu. My Bible also says Bible pe lobi. He is a helper. Aza mosungi. Obeti maboko te ya. Nara. Let me give you an example. Tika na I pesa yenge myself. dakisi. Na pesa yenge dakisi. The situation I'm in, Situation oyo nazoleka. if it wasn't the Holy Spirit, Soki ezalaki molimo na I Nzambe would te. not have managed. Elingaki nakoka But te. because the Holy Spirit is upon my Mais life, lokola molimo santo azali kolona He nga. has made everything easy for me. Asali makambo nyonso pepere ponanga. When you have the Holy Soki Spirit, oza na Saint-Esprit. something that looks a mountain before Eloko you, moke ezomona lokola ngomba you liboso don't na see yo. a mountain. Okomona yango ngomba You lisusu see te. it as a valley. Okomona yango lokola lobwaku. Holy Merci. Spirit. Saint-Esprit. Beti maboko tepo. Let me tell you one thing. Tika na bisero komoko. The moment you go to prayer Kaka tango kotaka na prière and you pray, po sambeli. you move out of your prayer room or out of Shodiel, Obimaka na kati ya shodiel wana. still feeling heaviness. Ozoyoka obimaka kaka na kilo wana ozoyoka ngo. It is so clear Eza clair. that you don't have the Holy Spirit. Ke oza na Saint-Esprit te. Yo uti na prière ozoyoka kilo ozalaka na Saint-Esprit te. Soki okotaka prière. Net boycott in église. Tokoti boy. Toti kutu Shodiel. Amaroba nazoro beza maroba bomoy. Oui, présence makasi. Soki ndoka koki koroba boy abongo na mutema. Soki okoti na église. Ozo yoka maroba o nazoroba. Ouais. Obimi na église oyo. Kana Ozo kilo. sentir lulenge moko nengo kotaki awa bakiro na kobanga wana. C'est-à-dire que ozana molimo mosantu te. Ya solo mama. Tokobetela mama maboka bien. Betela mama maboka bien. Bino bozaba témoin. Muto nyosa sambelaka. Okoki kokota na Shodiel na yo wana. Ozana mitungisi, ozo sentir kilo na nzoto. Mais avant aussi ça inédita. Obani ko sentir kaka nini? Ozo yoka moi souple, souplicité koti. Ezamu makasi na yo te. Ezamu salande ya Saint-Esprit. Merci. Mais ayaka kape anata ka mutu ndenge nini? Soki mutu amipesi na nzela rusambu. Amen mama. Amen. Na ebi nazobuka ba mentalite ya bato awa. Merci mama. Diable ko sepérate na ba enseignement ya boy. Na ko prêcher dimanche zoya. Lisusu. Na ko yambisa yamba miracle oyambi. Lisusu. Oyamba voyage pe oyambi. Merelo. Mais lelo tokende kaka bongo. Toke bongo. Merci mama. Il faut bozongera via prière. Amen. Na kokosa yo ke kote ya yo na ko déclarer corona yo ekoki kobuka basinga famille wana esengi yo moko ta contact et puis opportunité et puis ça mère biso ke boya bino nyos pasteur kaka te prophète kaka te bino Biso nyoso.
So, eza pona yo. Kozera ke profeta buka yango. Okozera ti onuni. Azana sango mabe pona batu baina ba mentalite ya ndenge. Merci. Zarana vie de relation personnelle na Nzambe ya. David alobiki na kendeke ya epa ya Nzambe na minyoko. Na leleli Nzambe na ndaku na ye. Ayoki kolera na ngai a délivrer vina. Yo nani osambera kate pe ozozera. Miracle salema. Soki esalemi c'est beau, mais kovani sa miracle wana eza pe étape mususu. On comprendre te. Nakoki kotia maboko na délivrer yo. Mais comme maintenir délivrance na yo wana milimo ezonga te, eza msara na yo. Ngana kotika la kozala na ndaku na yo nazo kengela milimo mabete. Soit na sala pembe na yo nazo kengela ke banoki bakota na lupango na 3 te. Il faut y avoir une relation personnelle. C'est facile, c'est difficile. Il faut que nous soyons soit tu na msalo reki awa. David alobike na beri kinza nanda kuna ye. Na banda kuna binote. Révélation Bishop Baraka Mugisha zwake zake mutinyoso akota kisika wana. Metosondora samberera ngai. Teyangai biniranga yoyo yemberanga na sepera chia maboko na yo peserangai pasteur 0 c'est il faut y kora komi komera ndengo yo komi awa koma pe personnel sa instrument sa pasteur makerere yo moko obani Nzambe na pesi yo merci pona bomo inangai ya solo nazangi infra me obateri ngai yo moko obateri ngai okopesa ngaba million okomona molimo mosanto akambio 1 heure du temps 2 heures du temps osituki boy ekipu msusu tribu msusu ringe kota eza msara ya makoki ya mutu te na makoki ya mutu kosambera 1 heure du temps eza kilo menanzera molimo mosanto soko mi pesoro bina kei na shode okomona molimo alati alobi eloko na zeraka yangoyo yakatokende na kokomisa yo Alléluia Alléluia bana na Nzambe église oba fingi yango ndoki. Mais ce qui est l'église ya boyko ki kote ya yo biloko nazote ya molimo mosantu ete yo pe prière. Soko lobi eza bandoki yo ndoki. Musana na biso eza kolakisa yo. Ero bishop azate. Azesika aza pona moma. Mais soko yebi ko misambelela te. Vie na yeza nini en danger. Soki alaksaki ngai te komi sambelela. Vie na ngai ningeke zala nini en danger. Menazane sengo koreka kutu ba mama bozana mibali na bino awo. Na lobi yango yoka yango très bien. Nazane sengo koreka ba mama ebere bozana mibali na bino. Bazapena musala ezali kambo ya mbongo te ezali kambo ya mubali te ezali kambo ya mulimo mosantu kopesa yo kimya na nzira prière atozana musala efuta ka $10,000 soko zana via prière te na mulimo mosantu $10,000 wane kokoma na kingo na yo kimya ekozaraka te kimya utake pa mulimo mosantu na nzira ya prière. Ezali kambo ya kozala na nyoso te. Kozala mutarala kana studio na ye. Me azana kimya. Aramkaka 5h à 7h. Abeti papa. Okutie na nzela zoro banzambe amugisho za malamu. Me oya azana jeep akange rongi. Banyongo awa, kobangeza awa, mitungseza awa. Prière epesa kakimya. Prière ebenda kamulimo mosantu.
vide eza na kati ya mutu akoki kotoni sango azate ozana vide moko vide roba vide tisima kuna vide mutu akoki kotoni sa vide wana même pas mbani na yo même pas msara na yo Molimo Mosanto apesaka kimia oyelekera kap mayele ya batu ozangelo ko ya kolia me ozana kimia moko olala pongi na yo akozi ya Molimo Mosanto ba intimide ke bakobengana na msala me chipete oyebike bakasi na yo esiko kenda kana shodier wana nzambe apesio kimia akotia pe facilité na likambo wana balongore msala te kimia na eko pesa kisu mutu moko telema na makono na yo telema